Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Posholobi, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebela ebela te bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Kema nyoka aoswa biso ndakala meli ngando. Niawu akangi ballon. Mibali oyo bakabaka te suka suka batikalaka bango moko. Lala lulala. Nga wana mbwa rouge. Libanga gologota. Zoba tuni. Lala lala. Niekese bolelo sona ndonge. Bana mama na napesi bino mbote bisika nyonso bozali grâce à Jésus de Nazareth ezala na bino ebomba bino ntango nyonso amen. Bana mama nayeka tosola lisolo oyo ya ndeko na biso ndeko Marcelo na ndenge akwaseli biso projet azobala le 23 so tobosani te le 23 azobala le 23 soki le 23 soki le combien bandeko ngai nasi nabetaka émission wana ngabi na bino ngabi Marcelo ndenge aza wana azaki de, aza déjà préparé ndenge aza wana aokende mosika te ndenge azalaki na Blanche azalaki déjà na basi na misu nalobelaki bino nyonso wana église wana mosusu bayini ngai bino bato ya nini bainconsciente na bainconscient bayebaka eloko te kotala Marcelo déjà elobela Marcelo bango na déjà azalaki motu moko ya kobwakela bato bambwakela ayebaki misala na ye bobino bokanisi mwana mwasi wana soki Ester wana babanda kala te nga nalobaka na bino ngabi mutu mwasi oyo bakobala ye elekela bino olanda bavideo wana bokomotiatisa bavideo yango namonaki te bavideo nanga eza na nalobaka na bino ngabi mwana mwasi oyo Marcelo akobala ye elekela bato omoni bosali bavideo na batiktok na banini parce que ezalaki mabe yaya mama kokufa mpona mobali te te moto akufi na moninga te okufi bakundi yo esili makambo mpe esili papa koboma nzoto te mpona mwasi soki esimbi te lelo soki okufi mwasi akobaya nde mobali mosusu mama lelo soki mpe mobali akufi mwasi mobali akobala nde mobali mosusu lelo yo okufi mobali akobala mama milinga va milinga avant bayebisa yo basemeki mosusu baza na bango bakendisei kwa. Basemeki mosusu bapesaka mpe toli te modele mpe ya Marcelo aza moto ayokaka nde toli te mwana mwasi na babanda nde kala naloba na bino ebelebela te bokolia bongo lala lulala. Ndaka na meli ngando yango wana zoba tuni parce que ata tolobi ndenge nini Blanche asakufi je crois nayebisaki bino ina nde koleka te yango oyo ti alinga bala yaya ngai nayebisa bino bapasteur wana baza bato ya nzoto moko koleka biso nanu mabana mposa nzoto baza basantu te bazaka na posa kuna na se komama mosantu te aza na baposaka nde biso tobetaka mpe basi badouble na babe bapimeli ya mosu mpe Dubai ake na kanda aza mutu aza musa anzambe te aza kolinga aomekola nde aomekola mpo atambola na nzela Nzambe alingi berere bane berere ebele Marcelo yo avant bana ifo tala nano mwasi nini oyo akokadrele yo bana eloko wana surtout bana mama soki ozomona koboma nzoto te mpo te mobali te lelo soki okufi lisolo esi soki omoni kaka bana mama bokanga eloko botisango na bastade soki omoni kaka mobali abali yo akoma kocréer bafamille na yo baproblème azonga isole moko kokufa atiko ndenge wana ndenge basala Blanche parce que soki mpo omoni mwasi alingaka kaka koisole yo mobali landela état d'âme ya mobali ya mwasi ya mobali na yo seke makambo na se eza bien azolinga banda isole yo mpo ntango mokolo akosala likambo moto alobela ye eza te parce que asa mipingami soki olandi mingi basi oyo ya mosusu oyo te bayokolaka na bafamille ya mobali te nini te tala état d'âme ya mwasi tala état d'âme ya mibali nde wana mabe eza na kati okufi bakundi yo esili biso tozangi Blanche ye wana azwi mwasi yango. Mwasi wana babandaka nde toloba te mwasi wana baseneka bamwa te, aza mwasi akala. Bana manga na mobali na oyebisa bino, aza mwasi akala. Nga ntango nakosensise ngabi Marcelo akoyela biso eloko moko ekoningisa biso na, na banini na ba YouTube bati nalobaki na bino ti encadrement bana wana namona mwasi nde namoni aza mpe keba nioka eozala likambo loba atya bana kote mosusu na ti lelo kutu biloko ya blanche mosusu ebima te omoni Esther Esther nde moto aoblige abala ye awumeli na kobombama eh, bana mama ntango ngai nalobaka na bino boyokelaka nga lelo bobengo ndoko simo yo soki okoloba likambo wana te ndenge nini nakoki koloba likambo wana te ndenge nini mabe ese ebandaki nango Marcelo ayebi makambo na ye Marcelo mpo na kobala mpo na kobala toboyi te akoki kobala na ye mpo na ndenge alobi akoki kolalaka ye moko na mbeto te yaya baabata nzoto moko eh, kuna na se ekomana ekomama paster te ezalaka ndenge baposa nde so biso tozalaka mwana mwasi wana ata tolobi yaya blanche asa akufa yo moto okufeli moba okufeli mwasi ndenge nini oyokanaka na basemeki na yo te toyebi te aekata blanche na basemeki na bandeko ne mpona mokola blanche mpo makambo ya kosala moye blanche aloba eza bandeko na biso babasi bozokufaka na buzoba ozomona mobali azolinga memo boyaya zonga nsima bokoma koboya biso bandeko na bino ya mibali mobali oyo apekisi osolola na nga yo mpo ndimi tokoli esika moko tolali esika moko yaye komonoka ntango okomi me bapasi oyo biso tobandi na yo yayebi mingi eza bandeko na biso basi bwani baerreur trop ngai nakufela mpo na mwasi te nalobi nango moto akoyina nga jimi ngai na malamu nakufela mpo na yesu mwasi mama kokufa mpo na motu te kufa mpo na yesu kufa mpo na ate lelo so nakufi namona ye kolingi okufela mpo na motu te bando kotuni bakestion ebele ebele baninga bakomi na badusu kestion mpa ya nzambe yo oza na kestion okufelaki mobali mpo na nini okufelaki mwasi mpo na nini mwana mama vanité de vanité eloko wana esebeti ndenge wana etikali nango eglise na bango sikoyo bino bokomi eglise wana bokumisaki mama blanc sikoyo bokumisi so ester ester zala mayele libanga ezwi tsaku ndeke koseka te bino nyonso bopumbwaka tout ce qui brille ce n'est pas de l'or argent mpe brillaka ona alanda esika mai ezotiola keba asidi mpe eza mai okende kuna te bwengeni idea moka koswa eloko na koloba noka Esther keba na eloko bakoloba ya liboso soko ndimika eloko wana tokozanga yo bana mama bokanga bokanga video oyo Esther soki kaka masolo alobi na eloko ya liboso wana sala esika mpe tokozanga yo mama mokakosa soyez le bienvenu dans le club hein? Soyez le bienvenu dans le club topesi mokakoso Esther vie oyebi vie yaya moto akoboma azala nde mosika te mama lelo soki oza te oza na yo mpe te biso tozwi perte tala combien d'année naloba soki na bose de blanche akufaka ba le 12 ouais, le 12 juillet boye juin 2024 so nabosani ifisa kosi inani ya pamba ata posa nzoto yango duba yango ezotelema lokoka yango mela ata mwa ya pi olali duba yango soki etelemi yango ye mikolo ya yo ya ndenge nini baza bata nzoto bapaste babata nzoto eh. Akoki te. Bo ba oyo mosusu mpe bavanda na bango bota akovanda bien ye abi akoki kosala na ekobo mais ozalaki déjà na ekobo yo kasi mwana na mwana wana mwasi mwana mwasi wana obali obali ye vierge aza déjà de vierge nina te aza de vierge nina seke boyebani masolo na bino seke mwana mwasi wana ntangi blanche azalaki azalaki yaya tokosambisama na ndenge ebele tokosijane te nzambe nde moto akosije biso mwana mwasi nakufi kaka boye blanche akufa kaka boye kata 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 ti tozangi mpe kaka leki na biso mwasi boye mpo tika biso na tovanda nanu totala totala bana na biso ti okomi kopekisa mpe lisusu bana bamona bafamille te Est-ce Marcelo eza oyo wana ozosala kimokristo oyo to kipayen? Bana bamobi likambo soki ezwi bino te, eh, oloba kaka ah, yaya ezwa yo. Boyeba mpasi ya famille wana bazomona, boyeba mpasi ya famille wana. Moto mpe babali ye, bayebi ye. Ngai nayebisaka bino na vino, ngai bitala mwana mwasi oyo bakobala ye na nani azali mosika te. Yango oyo ti biso boyinaka nga alingi koloba loba ndoko bakenda nga bie nalobaka na ntina nga tso nazo insiste likambo yango oyo omoni ti kitoko wawa na bisi naloba lisolo oyo mingi bayinaka nga bamonaka biso nga naza contre succès yani nga mwana mwasi oyo este nani akobala tozwa mosika te azala kaka pembeni pembeni ye yo ti ata tolobi asakomi bientôt azokoma ni ba officiel tosuka wapi lala lulala ebelebela te tokolia bongo ndumba azwi ne permis papa lopanga abeli libomi keba nyoka odeti nzongo mm. Bazobela bino semeki bozela ye mm. Sikoyo bato eglise wana bato eglise bolobi eloko te eh? Bokasa bakobimisela bino na eglise kuna awuti mosika wana mwasi akala mwasi wana aza mwasi akala aza ya lelo te. Blanche ntango azalaki mwasi wana mpe azalaki abana olene de babord ya moso mpe akoya na Kinshasa. Blanche koyeba ndenge nini ya vanité de vanité. Nazoyebisa bino na solo, eloko elekela bino na mokili te yaya kokufa mpo na moto. Tokufi, tokundi yo, esili. Ye wana mobali azodondwa na combien d'année biloko ya mwasi ya bato ozobo seke ngopesa yango Ester alataka biso na bino mpe toyebi te. Bana mama, mokilo nde tozokende. Zala mayele, kala ingangu, kala iteknike. Mobali mpe akoki koboma yo, mwasi mpe akoki koboma. Zala mayele mama. Babiloko oyo tozoloba neti ya banani te, nani, balabrine masabina oyo nde baboma bajeni na banani, bachristine mawumba ekirango bango nyonso titi basali mwa dio na bango. Zala mayele bana mama. Mama, soki omoni likambo ezosimba te, tika na yo. Kokufa mpo na mobali te. Lelo soki okufi, mobali ana kobala na ye yo bazwi perte epa na bino. Baseme kokatelaka fufu, bakende kokende su kuna babengi bayebi na bango mpe kope wana. Yo kasi basemiki bayebi te, semiki azalaki nsekwa ti. Yo kasi basemiki bayebi te, bandeko ya masolo bayebi mwana mwasi na lelo bayeba ye mpe ka wana mpe Blanche aza na ndako bayobeya mpe seme ya mosu auta poto mpe akite mpa baseme yaya seme azalaki nsekwa. Babokilo ya malamu baza mingi te, ya lokoso nde toza ebele. Bazolia mpe ya Blanche, bazolia mpe kuna mpa este ekendaka bongo lalalulala. Ibrato Piana zala zala Héritier Wata soso lembe ekendaka bongo. Tozangi na biso ndeko, ata tolobi, ata tosali bo, ata toningani, ata totie, tosi tozangi mwana mwasi moto azoke basemeki kinsekwa baza ebele. Eza mawa. Marcelo, tosouhaitoka bonne chance, mais tozobangela bana na biso bakozala malamu na mama wana parce que aza nanu toyebi nanu tabimeli wapi. Mama na azali mwasi akala, mwasi Marcelo akala ya sika te, azali ya kala. Tokoloba loba wa to ndenge nini nini akobata bongo nde mpe bayaka na bapression na baeglise. Eglise wana totala bino bino bakasaki kobima kuna euti mosika na Gologota bosakanaka. Eh, bino bonokanisa Marcelo aza mosantu kuna na se ekomama mosantu te, aza lokwa mibali nyonso nde baka na baposa eh. Sakanana o te te kuna eza ekomama mosantu te. Moni aza mpe nde betaka basi na bandako mpe mona double bapimeli mpe Dubai akangi kanda. Aza mutu kuna na se eza mosantu te, aza moto ya baposa mpe kaka motu nyonso. Babi ndenge alela nzoto so baboyi kopia nzoto kolela nde bato babeti bitelinga masolo aya babibo. Omona Marcelo azolela soki ntango Blanche banda kopimela nzoto kolela akumisaki mwasi azo mama. Soki monika pasteur abwakelaka ateyaka nani, ateyaka mateya mbwakela aza ndumba. Bana mama, kanga eloko wa soki moni pasteur alinga obwakela bato ka bambwakela aza pasteur moko aza clair te, aza motu moko aliaka double tranche. Aza mbela ya double tranchant. Soki omoni eglise bino ka pasteur na bwakaka mbwakela, keba na keba na pasteur wana. Seka aza moto ya se na se. Bino bomonaka mbwakela azobwa te, mbwakela ezaka ya bino moko. Pasteur abwakela bato mbwakela mingi bata pasteur baka bata pite makasi. Nazokosa bino te. Soki bokosi botala yango ata lelo te ata lobi. Heritier wata soso lembe ezalaka bo depuis ki ya kozwa mbongo no ya bikoro pesa ye ngai nakoya kotia ngo nakoya kobamba ngo place na komono na nzela yoka sai ngai naza Venezuela nayebaki te yaya ekendaka bongo lala lulala ebelebela te bokolia bongo kitabazu boutique kitabazu na Prince Kasavubu na sayo eh, sayo Birmanie eh, sayo Birmanie mwana États-Unis asolo biloko biloko mpe ya Antoine esili toteka yango wawa tosesiko nani mamundela bwaka lupangu na bana eh? Toteka lala lulala ebelebela te tokolia bongo keba nyoka akoswa biso butu malamu.